Alobaki akoya même na l'heure moko boye, ti bango mpe vraiment l'heure ndako se mona nango bien, mais ye 10 heures, 10 heures, rien. Sikoyo tala, tozokoma ti bamidi bo bato mosusu vraiment, ah. Okozonga somo, komona nga mabe. Timba kokoko ozolongola. Tala petit. Osanga rien. Petit. Nayebisi yo. Mosele. Timba, timba. Nasuka yo. Tokosaka na ngai, yaka, ngai na yo nde, ngai na yo nde. Yo oyebi ngai nani te. Oh, ve ve, oh. Oyebi ngai te. Ve, tika biloko, ve ve. Lelo ngai na yo okosimba mutu, okosimba mutu. Otala biso. Mosele, mosele, mosele. Ve koko. Mosele. Oh, ve koko, nalobi. Osimba mutu, osimba mutu. Obona bona ngai, ve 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 ve. Mosele. Calme, calme. Nazofula ye. Bikotika yango te. Pepe toujours asala. Toujours. Abonga. Calme, calme. Nini yango kokokosa? Oh, mais nini? Bamakabo. Ala eloko fojo olalaka. Keba. Mais nini yango? Tina ngai te, lelo omonaka, tokomona. Kokoshe. Omona kozela. Tala. Mindolo. Nakota makala. Mindolo, mais bozomona Nakota bato te. makala deux fois. Bozomona bato te. Ok. Hein? Bozomona soni te. Petit. Oh, kokoshe. Nasombaki yango. Kokoshe, kokoshe. Ngai nasombaki yango, koko olasele. Nauta makala. Nasombaki yango mbao na ngai. Mais yo mpe monoko te. Mbao na ngai moko, mbao na ngai. Opanzi. Ndako eza ya ngai, eza ya moto te. Ndako oyo ya ngai moko ekomi moto aza na mwasi amilatisaka ye moko elamba. Basi soko bazali mutu nani alatisanga kiti tianga liboko. Ndako lokola eza na bato te, elamba nakomi nabunda na kamp. Nani mwana oyo ya mosala? Nani? Lisala, lisala yoyoyo di tambula. Ntango naza kolata elamba, omoninga te? Te, ngai naza kosala mosala mosusu. Nalati nga moko, ha? Nalati elamba oyo nga moko. Ya esimbi, patron. Ale, biangela nga bato nyonso baza na ndako, baya noki awa. Bianga bango nyonso. Na papa koloto? Ye azali? Nayebi te. Bianga nani, mama leki na ye. Sala noki, naza kokende. Ili neti wapi ko bati. Tokanga miso. Nzambi kuteya ndako eza mabi te. Nga wana naza kuteya ndako na ngai. Bato oyo mipanzi opesaki mpa na nga bati matoi epai na yo, bauka liloba oyo olati mpo na ngai, oyo nakosopa na nkombo na yo. Amen. Oza na Bible te? Boza na babible te, bino mibale? Bon, ngai naza kokenda. Nalingaki tosolola règlement d'ordre intérieur na kati ya ndako. Ndako oyo eza ndako oyo ngai moko nasali na motoki na ngai. Nabali bino mibale basi na ndako, bosengeli bolanda. Mibeko mobali alingi mwasi akoki kozala matoi mangongi te, mpo Biblia eza koloba awa. Soki tofunguli awa na mokanda ya Biblia awa, baza koloba na biso nini na 1 Corinthiens 11 5 à 6? Yo mwasi, soki totangi, esengeli otosa mobali na yo. Okoki kozala mangongi te liboso na mobali. Me naza kokamwa bino na ndako, ndenge bino boza awa, nandimi te. Tala lokola ye oza komona. Naboyaki na ndako kotika kotia ba rouge lèvre. Elateli ya boye olati, opasoli likolo. Likolo wana oza kopasola, eza kobinga nord, sud, est, buya, nord, sud, est, buya, nord, sud, est, buya. Yo mwasi na libala, yo oza Zezabel. Yo ozangi Zezabel te, po oza na molimo moko ya koboma nzoto. Oza koboma. Oyebi histoire esalamaki na Zezabel? Ngai naza mosali na Nzambe, nabali bino basi oyo, esengeli bolanda nzela ya Nzambe oyo naza kosenga bino, mpo tomona bomoi bwa seko. Nzambe ye moko oza kotia biloko oyo naza kopekisa butu moi. Mwasi na ndako ako kotia mascara te, rouge à lèvre te, mpo bazwa yo na nani lisusu? Mpo ya balabala batiaka, bazwa bango na mutu. Esther na Bible, bakoble baza bayaki epai ya roi mpo baluka mwasi, basalaki maquillage te. Azalaki kopasola bilamba bon lokola yo. Babijoux, basi mosusu balataki biloko ya kitoko kitoko te nde bayaki wana babala Esther. Soki oza koloba boye. Basi wana nyonso te balataki kitoko te, basalaki maquillage te. Nandimi yango, oza na démon ya Mwasi eza bowumbu te, hein. Yo oza na démon ya servitude, emonani. Toza na badroit. Molimo. Oyo ngai nayebi badroit ya ngai mwasi. Okoki koloba na ngai te ke eloko boye nasala te, eloko boye nasala te. Soki eza na ntina moko te, kolanda yango te. Me awa eza liloba na Nzambe te, oyo eza ndako esantu, eza kotambusama. Asambela na ndenge na ye, azwila Bible na ndenge alingi. Nga na kokota lola na commandement na yo te, na nzela na yo te. Mama, yo nde. Bino bokomaka ale mosusu okobotama na kokaba te, po kokaba eza don donné, donc eza don mpena Nzambe apesa lekuki ekabo wana. Eza don. Amour eza don. Soki eleki, ekomaka démon. C'est un don, c'est pas donné à tout le monde. Mais soki okabaka na yo te, olobi kuta kabi na ekomi servitude. Eloko ozoloba wana, olobi nini? Yo te, na Bible elobami boye, mwasi mpo azalela boye, akozalela ndenge nini? Bible yango elobaki basi mibale to mwasi moko? Bible yango elobi Adam yango balongolaki epanzi mibale to panzi moko? Masumu oyo osala, komona yango te. Yako biso tosalaka. Ngai nalati na ngai boye, nafandi na ndako, nasali maquillage na ngai, nafandi na ndako, mabe nini nasali? Yo mpe bakopesa baconseil, komeka baconseil mpona basi mibale awa. Makambo azaka oyo ye azopesa baconseil, makambo basi mibale. Okanisaki. Boniko. Sikawa. Ikomonaka liboso ngo nde kokoma. Tala ndenge yo olati. Eza kaka date ya arrivée. Yo yaki mwa, soki yo yaki un jour avant nga, eyaka bongo. Biso babala biso boni. Diabolo abandi kokotela bino. Soki diabolo akoti na ndako oyo, ngai naza kosalela Nzambe, nalingi buzoba te. Oyo nalobi règlement d'ordre intérieur, ndenge napekisaki maquillage eko kokɔta na ndako te, rouge à lèvre te. Nalobaki lisusu bilamba ya pite. Mama na ngai, olati yango te. Yo olati elamba ya pite oyo eza kobenga ekobo. Ekobo eza kolanda moto na se. Yo olati elamba ya boye. Sikoyo eza règlement d'ordre intérieur ou bien eza mateya eza na kati ya Bible? Nalingi yango te na ndako. Eloko nini olingi te? Robe nango ndenge nalati boye esali nini? Mama na ngai. Esali nini? Nga nalati boye, nasali mabe? Eya mabe, eloko eya mabe. Bon, awa ndenge basali yango boye, Elakisi nini yango? Bapasuki po ekenda wapi? Ndenge epasuki boye, ekobanda komata boti. Nani yango akomatisa? Bon, ekosuki esika nini? Ndenge yo robe esali boye na nsima, bon, eza na position nini? Eza modele nango batokaki. Bon, soki esali boye, yo ndako, mosali ya Nzambe, okutani na bateyi. Nzambe ayebi motema na ngai, amoni natongi elamba na ngai nalati, natongi nango mpo moto atala ngai na balabala te. Bon, soko apôtre moko ayi kotala nga, alobi okumbama. Oyebi yango bien, nakochange te, nakosala maquillage nanga nde na mesana, nalata ndenge na mesana. Bolobi ndenge wana. Ngai nalobi bongo. Bolobi ndenge wana, ça va. Okomokende wapi? Kura yango na babilamba wana, basuti ezomonana na kati. Finalement mpe nazo comprendre yo te na ndako oyo. Ozolata bilamba suti, basuti na ezomonana na kati kuna, ezomonana. Elo nini ya mobela? Bonjour ma fille. Ça va? À la maison, ça va? Eh, mwana alati bien. Oki. Mwana alati bien, tika mwana. Mwana ndenge alati aza mwana moke. Bana mike basukulaka ata na se ya mbula. Aza kosukula ndenge wana nzoto ya mitiki, bato batalaka ye te, bakipa pe te po aza mwana. Bebe na ngai akoki komitika ndenge ye alingi, aza mwana moke. Aza na mbula ya koyiba Oyebaka ndenge na kozonga eh, ah bazokotela yo oza mwana moke. Oyebaka ndenge na kozonga. Elamba nalingi komona soki te na kotumba. Eh, Malaika. Suka lelo namoni elamba wana. Bolingi bokenda? Eh, bozela ngai, tokokenda nzela moko nakumba bino na motuka. Po ngai naza kokende. Ndenge napesi règlement d'ordre intérieur et c'est fait ainsi dit l'Eternel, ainsi reste à toute vérité en tout, tout à tout. Mama C'est consigné. Yango na ngai natuna kutu finalement basuki yango mikolo kaka baplato te tina mokongo kitama nango eza Bisala. Yaka. Mama, namoni oyebi nga na jati te mama. Ah, papa mama na ngai okuti nga bamakambo oyo ezala kaka ndako yango ezangaka makambo te moye te limbisanga mwana. Papa, toi, libanda. Bozela ngai na motuka. Hein? Règlement na- Malaika lera kozonga oyebaka eh. Tala, règlement nauti kopesa awa. Yo oza na molimo ya Yob. Ya? Yob. Lokola ozalaki na bozwi, bozwi epanuki, ayo obandi kozwazwa. Otiki motoro libanda boye mpo ababi mpe yo na nani yo? Patron, na eglise mwa madame akendaki priere, prophetie ebimi bakangi nga na molimo ya celibat. Eh, Mama nde mwasi na nga ntango akendaki balobi tobondela makasi naza na molimo ya celibat. Eh, yango wana mpo na kozwa mwasi oteki boye mpo mwasi aya mbangu. Te, oyo style ekomi bato baza kovuata na Kisasa. Yango na voite kaka. Mais yo oza kolata oyebi te ke oyo eza ndako ya mwana Nzambe? Oyebi yango te? Nayebi yango papa. Eza ndako ya mosantu, esengeli kozala exact. Merci. Attention hein. Kenda kozwila nga saki. Tia yango na mutuka. Patron, makambo olobaki okotinda opesi nga mbongo te. Wapi? Na ko esika na garage wana esika kosukola bilamba. Ah, eh, otikali na boni? Oza na mbongo te mpo na nini? Mbongo esili nyonso na mbongo esili. Oya okamata wana. Merci patron. Bon, nga na ke yo kolanda oyo te, oki? Yo oza mwana tsuka. Oyo aza tete partie. Soki olandi oyo okokamwa. Mais yo oza mobali ya ndenge nini? Mobali ba position te. Tete tango ye akei olobi tete parti sikoyo. Tango azalaki wana ozoloba ba n'importe quoi. Tala mutu bakoteli ye. Bakoteli wapi? Oza mobali. Aza kodefila ye taba tika na yo afutaka niongo te. Oza diabulu yo na alongwadi. Soki omoni misu na ye nde elengisaka yo eh. Nani alenga? Nani alenga? Kende kaka na ba veste kuna lokola soki nini. Satana. Eh, Malaika, yo kamata mwa tala, kenda mbangu awa, omoni kenda na kota kota nanu na kati, tala soko secretaire wana aza na kati hein? Soko aza na kati loba na ye papa ayi. Nalobi tala na kati soko azali. Leka boye, leka boye. Tala noki kanga yango. Eh. Ta. Bino bolingaka mutu aza kotia yo abongisa bomoyi na yo akufa yo na putu asala bien ale bolingi te boza komipesa tambululu tambululu ndenge wana hein oyo naza kopesa yo izala lokola ya transport hein? Merci papa. Eh, ok hein? Merci papa. Bon, na kosala manso pwa na yo, moninga na yo ayiba te. Papa, explique nga clairement na comprendre eloko Bon, olingi oloba. kamata nano carte ya visite yango wana, oya kotala ngai, hein? Tokosolola yango biso na yo. Ça va? Hein? Papa, nga naomona yango plus. Soki malaika ayoki nga naye kotala yo na place na ye. Moi, Oh, eza bien te, papa. ça va. Oh, ma fille. Oza papa na ngai te, papa. Oza papa na ngai, papa. Nayibi nga moko iloko na kosala pwa na yo, hein? Nayibi iloko na kosala. Oki ngai? Hein? Eh, uya kaka soki uya na biro bongo koyiba ndenge nini na kobongisa pwa na yo, hein? Tokotala, papa. Eh, ça va. Bon. Nako rejoindre malaika kuna na kati. Eh, ukuta ye? Eh, luba na ye bukenda. Edérange nga mwa moke ya maloba. Ah non. Nayibi eloko na kosala. Kobanga te. Banga te, hein? Hein? Bumba. Kuluba na mutu te, hein? Eh, binga malaika ya. Zela. Tanga na nsima, tanga bongisaka na suki ongo te, suki nde esali ngai, bongisaka suki eyebonga bien. Nini yango? Semeki ya solo, makambo boye Nini? na kati ya ndako aleki na yo Nini? boye vraiment. Ndako ya nini? Mama, oyoka soni te na bauniforme na nzoto mwana oyo? Asali nini? Ayeseka a ndako ya motu te, oyo eza nde ndako na nga nde. Ndako ya nini? Nini ya nani? Ndako na yo, explique nga. Mama, bana mike leo baza na soni te. Mama Bele, yaka, makambo ezali awa. Ndako ya nani? Makambo nini? Ndako ya nani? Dudu. Namoni tala bango banda kala wuti ya fia ya chambre. Bayi ba explique nga a ndako ya Yango bino mobutu. Kanga na monoko, kanga kanga na monoko. Bakanga monoko Kaka na pani. monoko pwani. Batika bino boloba. Mwana classe. Ndenge Azokende nokotako, okozwa eloko te. Mpe oyo alati wana eza mobali na biso nde moto asombelaka biloko, donc alataka bakupe kaka ndenge wana aza na Kozanga maloba. Kozanga maloba. Tia monoko wana, so bapesi ozema. Zemi noko wapia oyo ndako na ye te, aleki na ye. Ozolakisa nini bino? Ozolakisa nini? Leki azobokola yo vraiment, ezalaka te, ezalaka te. Ifale yo kulutu nobokola leki na yo, mais leki azobokola na kati ya ndako. Tokotala ngai na bino, tokotala. Bokobima ndako. Okotala nana, okotala nana, okotala nana. Bokobima ngai na tikali. Na mwana moke ya ndenge wana. Mwana moke. Mpe koyebiseke ndako na yo oyo, ndako na yo. Epi bana kuna kama kwa mwasi kitoko bopeza na mutu lokola Dudu. Nani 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 ngai naza. Bana coupe. Bana baku eh. Chérie coupe. Coupe de canard. Mwana mwasi kitoko. C'est des vrais coups, des bons coups. Kosi eza ndako na yo, po kosi eza ndako na yo, wana azolanda yo te. Eh, mwa mwasi makambo. Maloba makasi banda bokota na ndako oyo. Zila. Tata coupe, Tokosolaka na chérie coupe. ndenge. Tokosolaka na leki soki bokozala lisusu awa. 48 heures. Opesa nani? Bokondima. Opesa ni 48 heures. Opesa na otutana ata motu kuna. Bino. Soni te, tata mobimba. Ben, nayo Babandaki kala sala basala moto azotalela bango kaka wana. Oh, Lungwa. Akosi balobi. Kala te bozokende, boyoki ngai, bino mibale bokokende, bokotika ndako soki bobimi te, loba bozoyokela ndako oyo mawa, bozokango elengi yango. Ngala mpe bozokende malamu te. ayebi te mowuta owuta mboka. Yo nde okuta ye Kinshasa. Eh. Surtout yo deuxième. Natiki ye kuna, alingaki etanga foto, azolata chaussure. Cheriben. Di nalobi ye. Cheriben. Mama! Nga so nabengi yo, oye okangi elongi, yo okanisaka nini? Kasi paso wana efungwama te, eza ya kokanga wapi? Tala. Mais namona bisika mosusu elongi gentil gentil, mais awa soko nabengi, okangi elongi. Loba oyo eza nécessaire. Mais oyo eza nécessaire eza nini? Mais naza kotuna mpo na nini, peut-être mpo mwana azali awa, mpo na nini nga na yo tosuki kaka na mwana moko? Mpo na nini? Cheriben, zoyanga na mai na mai, zoyanga na mai. Ça ne va pas. Et puis ya mibale, likambo no wana ya kolala na ba pantalon na nalali boye malili. Mais malili comment? Malili. Nazobela. Hein? Nazobela. Mais likambo eumeli, likambo kolala na ba pantalon eumeli. Est-ce que bandi lelo? Bangungi bazoswanga docteur ayebisi ngai ozo kosomba moustique. Ngungi na ndako ya ngai. Mais oui. Musika ozo kosomba te musika etoboki tozo kosomba ngo. Bongo faut lala pantalon. Ay bonso alela pantalon. Mwasi ya libala. Mwasi ya libala faut lala pantalon. Ba soa soa nga pona saka nzoto eza dessiner. Na kolala kaka mabe eza. Yo biso olingi olali na pantalon. Nayebisi Mike moninga na nga makambo mbala na mbala. Vraiment yo biloko ozo sala eza bien. Nalobi eh ngai kutu soki nayebaka vraiment na lingi okende. JP Meya awuti obenga ngai prise en charge. Atindeli ngai nakende na ngai Londres nakende kovanda na ndako ya Lea Midai. Kaka yo mama eh ko voyager te vanda nanu vanda Mwasi ya libala okende kotambola otambola comment? Mais yo oza marie non? Tala kutu na bague ya Tika ngai yango nde ni clientant ko. Ayebisa ko alliance eza clientant soki ozotambola ezomonana. Si mibali mosusu bakoma kolongwa yango batia yango na poche. Alliance eza nini? Quand moto akufa omonaka na kati ya cimetière bazwaka ba vie alliance batia yango na kati bakunde na yango. Oh, mais yo oza mwasi na ngai. Kotumbola ngai te. Wana ngai namoni okoma otumbola ngai. Yo olaka na pantalon, pyjama no ezali pantalon te. Oyo ezali nini? Eza pyjama te. Hein? Eza pyjama te. Mwana aza tolinga te toloba makambo mosusu hein. Okoloba makambo mosusu te. Simona babengani na classe mpo na minerval. Ofuta yango te. Donc banda kaka situation na ngai ekita yo mpo okomi na makambo compliqué. Elingi oloba nini? Yo moto omona nga compliqué, nga nazoma compliqué na nga eza te. Non mais yo kala ozalaki kolala na pantalon. Soki ezala compliqué te nde nga na ndako naza te. Non, yo kala ozalaki kolala na pantalon. Tika ngai, betela nga ba histoire. Obosani ba jupon, kaka ba pantalon. C'est quoi ça? So ba histoire mosusu eza te hein, banda koyemba ta. Oyebi ke nazalaki prêt ya kosomba ciseau mpona kokatakata ba biloko na. Mais kata somba ciseau, kata c'est mieux. Kata ciseau. Na banda kolata kutu na cuir. Nayebisa moninga na nga mbala na mbala makambo oyo nakanisi ke ezo changer, ozo continuer kaka. Nalobi hein, namoni eloko ya pasi bozomona te. Oyo nayebi te, tala ndenge ezobenda. Eza pyjama. Nalala na pyjama te, nalala ndenge nini? Eh Adam. Nalala ndenge nini? Mwasi libala. Depuis quand? Nani alakisa yo ndenge wana? Tala na soki nani azomona. Soki moto yango soki nani lea mosusu loba navanda na biso awa tozobongisa makambo. Makambo tozobongisa Inalobi no eza très capital. Capital na nini yango? Capital na nini yango? Ebimisa yango mbongo? Hein? Eza na gain makambo ozoyebisa nga. Bénéfice nango eza. Yo oza na esengo kaka totikala kaka na mwana moko. Esala nini? Esala nini? Esala nini? Mibale bango bakufaki oyo moko kutu ozo ko supporter ye te. Hein? Oh, sikoyo omotisa nga pasi. Zwa ata bakiti ya ndako na kino koteka. Oh! Dis, monsieur, mosali bien lokolo ye. Osali bien. Mais c'est vrai koseka te osali bien lokolo ye. C'est pas possible, dit. Madame. Hein? Oui, monsieur. Dis, vanda na. Vanda ta. Mais bobomana kaka. Bobomana. Hein? Oh, oyo, oyo, nazo comprendre lisusu te. Kaka likambo nga nayebisaka wana, naza koya butu moi koya kobetela ekomi kozala na matoi pasi. Masolo mosusu esukaka kaka na kati ya chambre ya Adam. Na kati ya chambre, likambo kolala na pantalon. Eza cuisine interne, ozongisa quoi ça? Likambo ya pantalon. Ozongisa ça. Ça c'est très grave moninga. Eh, nalobi hein. Bino bobundaki bobunda sanza nini? Ana azalaka l'aise te. Azotia nga l'aise te na ndako oyo. Nakomona ba nzube nzube eswa na kati ya ndako oyo. Papa nde nalati boye eza mabe? Hein? Kolata yango nalati eza mabe? Bangungi bamonisi nga pasi boye na koswa. Nalingi nayiba alati boye po alala ou bien Alalaka boye. Ndenge avandi na Alalaka ndako. boye. Alalaka boye. Ye jupon alata kala, alataka susu te. Atika jupon kala. Moninga. Ah. Baby oh baby oh. Soki yo oyaki te. Ndenge na mataki ezalaki na kama te nasala soki nini. Boza kokamata na bandambu bandi awa mbe mwana nde. Soni pour moi na miso ya mwana. Hein? Na miso ya mwana, oh mwana akoli, Cherubin akoli. Nayebisi ye bana mibale bauti okufa biso awa. Nzambe a epargnaka bato na ba danger hein? Hein? Ba mort no wana nasalaki wana, soki bana wana bazala nde tozo souffrir awa. Ata kolia na ndako ekomi pasi. Hein? Biloko eza lokola osombaki yango kala. Esthétique oyo to eza ya kala. Omoni sikoyo alobi yango polele, azolata ba pantalon mpo nini? Mbongo eza susu epai na nga te. Adam! Omoni? Olobi boye. Alobi boye. Nalobi eh, ba kiti oyo nyoso tout ba meuble oyo eza biloko asomba kala. Mais mbongo eza te. Tozwa ata na chaine wana tokende te, alingi te. Tozwa ata ba kiti oyo tokende te, alingi te. Kaka esthétique. Est-ce que aza oza kolia te? Di tango ayaka kuna, si opesaka ye mbongo. Nga mpe soki na yo opesaka nga. Nalobaka, napesaka, ngai natikaka baninga te, tozalaki na bango, soki bakomi na pasi, kobima aza kobima, il faut napisa. Sikoyo faut toteka biloko. Mais eloko ngai nalingi yango oyo, il faut boyokani ekota. Mpo ngai naza kobengana basi wana mibale wana, naza kobengana bango, oyo mosusu ya liboso abutaka te. Yo opekisaka ngai sikoyo. Nga nalembi, nabendi nabengi singa, singa efungwami, faut nafungola nasala bumengu tongo pukwa. Tala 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 ndenge mama Malasi aza, omoni nzoto na mwasi, mwasi soko afwandi na kiti, kiti eza kolobela moto aza kotala ye, tala mwasi afwandi. Oyo ya ngai mwasi soko afwandi bumengu, yo okokanisa lokola tono moko bolinzanza evwandi. Iza na angle te. Lingala aseki yo mpo ozoseka. Mais soki abandi kolatela ba pantalon na butu malamu. Parce que naza na balabala tata oyo, naza na balabala. Po naza eh, pantalon eza mwa malamu moke par rapport ya biloko oyo nga baza kosala nga na ndako. Jerusalem oyo batiaka soki Jerusalem rouge à lèvres oyo baza kotia wana, mama alobi soko apoti yango, ye aza mwasi ya libala, bomengo atiaka yango mpo na nini? Si biloko ya balabala akulata ilamba ya landa nzela, landa nzela, landa nzela, landa nzela, landa nzela, landa nzela. Boye te. Nga namonaka ye museleke te soki alandi nzela. Bana bakolanda, bato nyonso baza kolanda mwasi ya libala. Oyo mosusu wana wana nayibaka te, azalaka bien mabele. Nalobaki na likambo wana, azalaki bien. Bomengo nde abebisi mabele, kakumi ka monoku moko aza kotia monoku di nakolongola bango. Mais ntango mosusu mpe osala mabe. Nasali nini? Ah, mais ntango mosusu mpe osala mabe hein. Po bango mibale baza mabe, ozwaki liboso ya liboso ya mibale mpe mama bomengo azalaki mabe, mabele mpe mabe. Ah. Bon, naza koleka nake mosala ya papa. Nalekaki awa kaka mpo namona bino. Kasi olobaki mpe saki ya fufu esilaki. Isili? Olobaki na Adam, olobaki bongo. Saki isili? Esili, esili. Boye otinda mama, mama ya. Ah, ye moko okende, ye moko ayaka ya kozwa nani? Nani okende? Te Adam kende kozwa te. Eloko yango yango nde baza koloba mama. Mobali na mwasi nani akokenda kozwa saki ya fufu? Yaka kozwa yo moko. Papa de mama, ye pa naza nazobela, ye aya kozwa, kende ozwa te. Akoya. Bon. Akoya. Mwa ndambo ya mbongo napisa mama to. Te, okotika epai na ngai. Ngai nde nabanda kopesaka ye, soki na ntongo napesi, na ntongo napesi. Okotika epai na ngai. Mama si moto asalaka effort. Oh, te, te. Ba mama ya sikoyo baza su malamu te. Mama ya kala oui, ya sikoyo soki opesi asali nango makambo mosusu. Wana yaka ozwa kaka. Tika kaka ndema ndenge balobi. Yaka ozwa. Likambo mosusu te. Po ya kopesa boye yango te. Oyoki ya ye mo moto, ye mo moto okende kozwa nga na okende te. Nga nazokende kozwa. Mama yaka ozwa fufu na pokwa. Bon, leka na bureau. Monsieur, di olobaki mpe likambo ya veille. Toya biso mibale to ye moko. Mpo na retraite. Retraite. Aya ye moko. Ah, nga mpe esengeli. Lokola mama aza tetine alingi. Mpo oza na mbongo te, soki ozalaki na mbongo tolingaki tokota veille retraite biso na ye na kwangu. Na kwangu na nzela Bandundu. Mais lokola mbongo eza moke, aya kaka na tokokota awa na Kimwenza. C'est ça. Biso na ye na baninga na nga ba pasteur, yo otikali na ye. Ah. Mais vraiment bondela malamu mpo na ye, hein. Bondela malamu. Naza kosala. Lelo il faut oyebaka monisa. Eh mama, naza kosala nyonso, hein. Omoni ndenge nakitisaka mobali na yo. Soki ye te, oza na chance. Aza koyila yo, hein. Kende otika vie d'appel na Bandal na avenue Kasavubu 79 15. Mona mwana mwasi oyo bakomi Mami Masimbu. Yebisa ye ndeko na bango Mami Mbuyi atindeli ye à partir ya Dallas aza na besoin na ye. Hein? Bakoma lobi ya na tongo bazanga te. Hein. Ntimba. Yo makambo osala omona yango te. Nini? Makambo yo ozosala omona oyo. Esi napesi, oyebi ke esi napesi rapport pa patron lelo bakolongola mosala. Kotelemela nga pembeni te, leka kuna après tout naza mokonzi na yo. Lekela nga kuna liboso nazoloba. Hein? Okenda no kotika ba vie d'appel te, oyebi ke ba clients bazoya ko réclamer awa. Hein? Yo olingi obebisa mosala ndenge nini? Ba vie d'appel tout oyo nenda otika na Lemba na Lonzo wana ekomaki. Oyo tonton Louis Mulumba na Hollande atindaki nenda otika ekomaki. Ba vie d'appel nini oyo ba baye olobela oke nga nakenda C'est otika ekomaki. faux! Oyebi ke na agence na biso Chimlay ezalaka boye te. Ba clients oyo bawuti soki awutaki Kananga aye ko reclamer lobi biloko atindi nini biloko bayaki kozwa te mpo na yo napesaka yo mbongo okenda otika nini avis d'appel te. Mbuji Mayi bayaki ba reclamer okenda kotika te, ya poto egalement bayaki okendaki kotika te finalement olingi musala to olingi te hein? Na Kinshasa batu mingi bazo bazokela bazoluka musala hein? Hein? Soki tobimi kaka awa na Victoire awa tokozwa batu ndenge na ndenge bazoluka musala olingi obebisa musala na yo? Nazo tuna yo te nazoloba na ozotala nga nazo tolingi nayebisa sikoyo Yoka patron. ba vie d'appel tout oyo piaka na ndako tika. Moi bato mutu na kozala ke tika na Tia na biso ko bana il faut mutu aya kokoma awa na 8 heures. Nga na komi na bino il faut koma kuna 7 heures 30 po mutu na bino akoma awa na 8 heures. Ba retard eza na ndako. Okomaka na yo te, bayebisi nga bamona ko na ba coin na ba nganda ozo mela no masanga. Ba mbongo ba pesa ko ya transport okendaka kotika ba vie d'appel okomaka na yo te. Bon omoni maman Carine na bengo maman oza chef na nga entre nous hein kokomisa epa patron te omoni yo oza chef na nga partir na yo nde omema makambo bien kuna reputation pe ya agence ekende malamu. Koloba biloko to eleki te prochainement nayebi ndenge nako arranger po makambo to ekende bien ba coin wana ba nani kolanda te ba vie d'appel tout ekoko arriver na destination kobanga te. Ndenge yo moko olobi boye pe changer nalingi namona vraiment changement pe ekota. Okomona ngo okomona ngo problème eya te. Sala mosala oyo ekobutela ngai kwanga Nayi papa nasala nzoka nde yo uza na ngai Uzala na ngai banda lelo soku nasilisi Ezala lobi na nkombo na yo Yesu Masiya. Okoti ndenge nini? Nga naza kosolola na Alpha pe na Omega. Ba anges bapisi nga nzela ya kokotisa yo te, ah yo moko omikotisi kaka ndenge wana. Basalaka ndenge wana? Mawa hein? Patron, nalingaki napesa yo rapport yango nakotaki. Eh ben, pisa, pisa. Mbongo, mbongo. Osali mbongo yango oyo? Osali mbongo? Hein? Yango patron. Eh, ça va, ça va, ça va, ça va. Ok. Patron. Eh, eh, oh, Oyo ya bato ya contribution. Ok, ok, esili ngai. Ça va, mosusu eza wapi? Patron, oyo eza rapport ya lelo oyo ya bato ya contribution nde osigné. Bayi kosenga mbongo efai topesa bango 250 $. Oza kosala maseki namoni eh. Oyo nga na signe eza ya nani? Bato ya contribution. Eza ya mbongo oyo ya biso te hein? Bon, opisaki yango mpo na nini? Patron, napesaki mpo ntango omona makambo bakomi. Mpo nakokaki kobimisa mbongo nga moko te. Bon, balobi nini? Balobi tofuta 250 $. Patron. Ma, ma, pisa bango. Pisa bango loba mbongo biso tofuti bino yango oyo. Kamata. Ay, oyo etikali rapport. Rapport. Bon, allez en caisse. Ça va. Patron, vérifie, vérifie pe mbongo. Ah, oh, oh, confiance, confiance. Esi nayebi. Ça va. Eh, Bobingi Mbuji Mayi? Tobenga ye papa. Baza bien? Bango nso baza bien. Rapport ya kitoko. Na sia bapi eza koleka. Ah, ok patron. Na Katanga? Problème eza te. Ça va. Allez, rapport, ok. Nazwi yango ndenge esengeli. Bon, ma, euh, rapport ya Kikwit. Eh, kitoko patron, meme ya Matadi nyonso eza. Bon, Tshikapa. Nyonso eza malamu. Kuna balobi mbula ebetaki, eh, balobi mbula eyi. Eyaki te. Detail wana apesi nga te patron. Eh. Bon. Ça va. Oui, eh, namoni yo nayebi te soki bayebisaki yo, nayebi te soki sango nini oyebi. En tout cas, monsieur Mundangandanga, d'abord, je vous salue. Je m'appelle Roger Ndosimao, je viens de Londres. Nasepeli mingi na ndenge olobi wana. Eh, naza kolanda, tokosala mosala malamu, tokosala bien ngai na yo. Eh, tosi tokoti, tokota te kwani yo olinga omimona yo nani? Boni boye ko? Descends. Po okosengela nga na permission banga nakota. Bonsoir président. Ça va. Bonjour monsieur. Bonjour. Euh, monsieur. Euh, eh, fanda tele koko shi. Nakobenga yo. Ok. Nakobenga yo. Dans 5 ou 10 minutes. Ok, merci, au plaisir. Ah, oza elongi awa te na mbebo na ye azalaka awa te Oui, oza na lukula ridin mwana moko C'est qui Ridin, ça comme ça. Eh, oui. C'est un petit que je je le connais très Oui, bien. Oui, il est à Londres. Ah, kaka elongi na emonana ye mpenza Tukosolola. te papa Tokosolola makambo ya baleki na ngai po naza kolinga azwa mokanda hein? Merci. Ok. Je le Au revoir. Au revoir, au plaisir. Ah, Merci. Ça. Solution moto alobi na français posukisa na français Nasambwisi awa. Osambwisi awa. Asambwe nalobi. Oyo eza te na ngai Eh, mpenza yango très fort okoboya tala beau frère na yo Président. Bon. Donc oza wana Bon, euh, oza candidat na motema Ça pembe va. bamembre Eh, Karine. balobi obima kaka président C'est vrai. na motema pembe président bango tout Eh, Karine. Secrétaire aza. Yo fo babengi combien de fois babengi yo babengi yo osali noki okoti te madame. Bon. Soki moto aye koluka ngai awa, di fungola fungolaka elongi. Eh, fungola elongi. Seka te so babino seka Bon. seka. Ma. Nalobi ye na place na ye Tiana. ko sans père efo azonga wana oyo azosala mosala malamu te Tiana. yo mpe oza moto ekolo na biso te yo oza dute Ah. longwa kuna nadutaka na ye. Bon. Soki baluki ngai, hein? Petit. Soki baluki ngai, eh, naza koya. Tobima na biso te totikali mosala. Oui. Bon, juste un quelqu'un. Un quelqu'un. Hmm? Mwa ngonga moke na kokoma. Bato baza na posa ya koyamba ngai. To ngai nayamba bango. Pas de réception. Aoyamba te loba kenda madame na ye madame na ye na besoin babima babimi meleka kende na réception te kende kopesa nga kanda alongwe mbala moko na biso batia sans père na place na yo olongwe olongwe mosala lelo na ye aosalaka Nsala mwana mama. Yiki yiki yiki. Senda. Udula kunene, udula kunene. Eh kikongwe. Mana. Mana yana. Mana yana. Attention. Hey, ma. Olemba. Mali lusako. Papa lisala dame ya Nalobaki na yo, ah. Petit. Petit yango ezomonana petit. Okay. Dwe. Beta vraiment namona na ndima. Yo nazomona ozobeta dame lokola Guy Roger yo ya Londres. Atanga. Très fort ya Guy. Patron nga bandimanga mbuka mobimba. Beta. Ya nani? Ya Guy Roger très fort. Guy Roger wana, Guy Roger kenda za ya ya. Ma, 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 Très fort Ma. bokai na ye. ma. Oh, ya, amidi. Amidi yo. Oh, Komona pasi te. Mawe. Dukoki. Dukoki, hein? Eh, tukoki tukoki. Eh, kakoki lentement doucement. Kwenda. Nazalaka na ndeko na nga moko eh. Santu Yesu. Tozalaka kobeta na ye jeu oyo. Nasalaka ye. Lelo akoma na poto eh. Ah ya solo wana. Akenda Londres. Nani kone? Alain Kaboli. Ma, ma. Ah ya Alain. Eh, Alain Kaboli. Babengaka ye mingi Moïse. Eh? Azokonte Eh. kaka je. Akenda poto. Asala ibakata magasin kuna. Wapi? Shalom 2002. Shalom 2002. Eh. Ezalaka ye, oyebaka te. Ma tokei. Bulu kutu te. Bolo te. eh. Oyo kidiadi kidiadi na pari oyo aza nango oyebi. Voilà. Aza na nini? Attention mwana ma. Ozokotianga motambo trop yo. Attention petit. Hein? Ve na nga. Nazokomona clair te. Ve Dudu. Non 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 tika tika tika. Tika nasala ye. Yo ozo- Tika. obanga nini? Tika. Yango babi ezomonana na banga nini? Oh Massamba débat. Awa patron akufi. En plein États-Unis. Patron akufi. Lemba petit. Petit attention naza patron na yo. Biloko ya Alain Kaboli azwaka Moïse. Hein? Ngai, ngai, kau. Ah. Comment? Si okamata libotu. Tokei. Ma. Zuba limongo mwana na ngambo. Eh, tokei. Sarbete. Nanika yo. Nazo komema yo. Zwa. Mosala kuna natikaki eloko nyonso osali na ndako. Donc na ndako eloko moko okosala te, oye nayo kovanda kaka mpona kolanda bachomeur, olanda okoma ndenge mwana bango. Nga nakona olongwa na mosala, eloko ozosala eza te. Papa alobaki na sepe. Ozosala posa nini? Oyoka papa. Nga nazali chômeur awa. Elenge elakisa nini? Hein? Elenge elakisa nini? Natangi kombo bo. Mais olobi na bachomeur, bachomeur baza boni awa, bachomeur baza boni. Yoka. soni te, yo tata monene boye, yo mobali nanga kokovanda epai na yo, yo ya kovandaka mpo balesa kuna makambo nyonso. Leki na Wana ngai soni te, leki no moko soni te. Ngambo nakolisi ye, oyoki nga? Ngambo nakolisi ye, nakomisi nakomisi ye ndenge azali, aye kobala yo. Eh, komisi ye ndenge ayali. Alors, Wana soni te. soni ya nini? Ezala mbala suka makambo ba chômeur, ezala mbala suka. Ezala mbala suka kobenga ba chômeur. Papa lisalo poli. Tokoseka, tala, mama, yo nakanaka yo depuis un certain temps. Mais okolinga ndako yo si hein? Okondima, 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 ça va. Ok. Kulutu, kulutu ya mobali no nani? Te, kulutu ya mobali no nani? Ngai te. Tala, oyaki kopanza biloko mpo na mwana ya mosala. Mpo na ngai te. Oyoki nga? Sima nzela kende. Mwana ya mosala kende mosala. Kende na mosala. Nana. Olingo discussion na ngai. Une semaine. Nazolakisa Nazolakisa yo mosapi. Nazolakisa yo mosapi. Attention. Une semaine eza ebele. Leke oyo ngai nakolisi. Nakomi boye. Naye kobala yo. Bongo yo obimisa monoko be. Mais obimi na ndako. Zela. O ngai nasoloka na leki oyo. O ngai nasoloka na leki oyo. Masobele yaya. Te loba. Loba. O ngai nasoloka na ye. Yo oyebi yango. Okokende pe osimbi nzela okende na bimisi yo. Okende te. Okende te. Okende te. Kata mosaka. Kata mosaka tala mino. Semeki tala. Mama Semeki ata bino moko na kati ya lupangu boye. Hein? Nakuti ya bato na libanda batelemi telemi epai na bino bato bazoswanaka. Mama soni vraiment na misu na nga ba mikolo boye baswana ba bende bende. Te nalobi na nga limbisa. Mais apesa rapport afana ni ya nini? Limbisa nga mama. Yo moto oyo banda bango te. Aza kuna mobali na biso. Boniko, boniko botuni. Oyeka kokotela kuna azali leki ndenge mosusu. Mais lokola aza kuna kota mbala moko kotokoma moto yango. Kotokoma moto. Nini? Nakobetaka na réalité makambo po ebite na famille makambo ndenge ezalaka ye aza kuluta mobali. Beaucoup de respect. Faut nanu respect. Fingi. Kaka po moni na ba. Une semaine. Bandeko na ko fingi. Nalobi no une semaine. Okondima. Wewe akoyoka akoyoka. Akondima pe. Abengi nga alobi lisala yaka osepelisa ngai Makambo awa. bandaki yo po ozalaki awa. Nazalaki Ozalaki na ye mama. Mama ya azangoli oyo nyonso robo babinga awa atindiki papa na nzete. Pe bino bino pe oyaki pe mosala soki ozosala mosala nosala mosala na yo te. Bandaki mosala ekonzonie ti awa naza charge ya kosepelisa papa. Merci Semeki mais tala. Biloko ya ndenge wana Yebisa ye ndenge oyebisi awa. Tala makambo ezalaka boye ekomi ti yo te mobali na bango boye mobali na bango boye wana eza makambo na yo na mabele eza makambo ya mobali na biso te eza pe makambo na ngai. Sawa mais leki na ngai akoyoka yango ndenge mwasi na asali. Mobali na mobali na bino akoyoka. Oye lisusu. Bango soki aye lisusu awa. Bino nde ezala Irak Irak Irak. Tika tika petit. Kende yo kende. Petit kende wana. Nayoki papa Lisa. Eloko monsieur apanzaki oganye nini? Mena petit soki otundi ezangi olobi na bakisa. Nazomela president. Ya melaka na ye kaka. Biso toza basali ya Nzambe. Mokolo mosusu naza koteya boye ti napupuli molangi moko ya whisky. Wana ozoteya? Eh, napupuli boye ti nabandi mateya. Oh. Molimo nayebisi yo, molimo ezwi nga. Nasa whisky. Ezalaki whisky te. Omoni parole mpo biso basali ya Nzambe boyo soki tovandi bino boza komona awa ngai namoni liboso. Eh, ndenge Vie de loin ko. Wana vie de loin. Vie de loin. Wana nini natambolaka na. En tout cas okamusaka ngai. Mikolo nyonso namonaka kaka Bible na Bible. Bible na ngai kuna tour ekoma God oyo ekoma nini? Eh, oyebi na kondima na kala, na kondima na kala roi Salomon ndenge azalaki, Nzambe azalaki kopambola ye mpo azalaki na basi ebele na bozwi na ye. Yango mpo oza na basi mibale. Bon, wana nazwaki bango ntango nazalaki na mokili. Kwa Bible elobi. Sikoyo plus nga tokomi. Boza misato. En tout cas vieux. Petit. Ah, petit. Nga naza koloba. Kutu na tukomi mpe tokobakisa su tokomi na biso 4. Ndenge naza kokanisa. Olembe eh, bongo nde okatika na kosepelo bato okoma 4 be 5. Non, non, non. Wa. Oza ya nga. Oh, naza ya yo. Wa. Nga nasuki ube na yo. LJB Productions présente Sœur Julie Tousséou dans un recueil d'adoration de l'Éternel, Yakankolo. Nga naza fin donc nasuka awa. Lokola nabandaki na yo mama nakosuka obe na yo. Eh, koko mona photo ya Liliane te. Madame Emene. Madame King. Viana na bagu mususu. Imene ya eh, imene wana boza kubinga kwa mambo. Eh, King. Le sommet eya fin. Tukotaka na ye mukanda. Boyebi mukanda? Ndeni. Mukanda circoncision. Tusali ne mbula mibale na zamba. Eh! Na bandundu. Imene. Oh, mwana yaya. Nga naza kolakisa ye petit tala ndenge batambolaka basalaka ndako basalaka sianse tuna ye ayebi imene ya wana oh. ayibi ngai yango azalaka le sommet kutu orapele nga te mama kasi ye King Kester wana alansaki mère Malu Longondo oh, Longondo sikoyo mère Malu ake na ye Paris libela Bon atiki mazima na ye ya mbisi mibale. Maziba mbisi? Eh, na malueka ko. Ah. Atikalaki nga offre te. Ah, Yango nayeba te akabeli ngai te azoteka yango. Yango na ngai nayebisa president ata mosusu so alingaka maziba. Nalingi yango mingi. President. Nga ndenge naza boye nalingi maziba. Ndenge oza wana. Ndobo etulaka te. Eh, ndobo. Nakosala boye. Nakosala boye. Naza kotinda. Tala ba mbisi. Petite sœur na ngai. O mabundu. Nakotinda maloba epai ya. O bangolo. Irène. Ah. Aza mosali ya Nzambe. Ah, Normal. Mwasi na Jean-Free. Aza kotindela ye maloba alukela nga ndobo ya robot. Ah, ndobo ya robot ezalaka yo mpe lisusu. Mais na soki nasumbi eziba ndenge alobi. Mais ba ndobo ya mystique ezali. Ndobo ya robot ilokutaka mbisi boye na Allemagne baza nango. Ata otie pambu te, mbisi akangama. Eh! Bon, naza koya. Ozoya. Naza koya. Yela ngai. Bon, presse. Petit. Président. Ngai eh, ndenge naza na mbongo. Toza mibali te. Libala nde président nanu nayebisi yo te. Nakoya kolakisa yo mama. Yo moko komona. Oza kuni ngubala. Olobi mpe uli ngubala likambo neti engagement ya ndeko na ngai. Otiaki lipapa pene na ngai. Uli ngubala. Nabala me mosala eza te. Bafamille batungisi ngai ya osokoli ye. Kobala. Balobi o mpo neti bandima libala na ye fu azala na mwa mosala. Mama. Isiri nakupesa yo nduku na ya Guy Roger. Oyebi ya Guy Roger? Aza na leki moko kitoko napisa yo hein. Bazulaki nga dejà mwasi ya munoko ya mboka president. Ya munoko ya mboka? Eh bango bazala ba ke tshuri. Ubariki tshuri. Nayebi na te bango moko kaka aza mwana malamu. Nini ezangi yo? Musala mbongo na musala kopesa musala papa. Engagement. Engagé yo. La pâte. Merci papa. Jésus Fidelite au travail. Et à la fonctionnement. Ah, pas de voler. Je prends, je prends acte de votre prestation de serment en qualité de maintien et gratuit. nga nayebi te ndenge nokotya ye petit zila ata chauffeur zila naza na nsima namemaka na nga mpe bien président bien bien sala kasi ye mpo ya kotirele biso te nafuta te Yakala ya très fort. Eh. Ya to koko. Nalobi. Comprendre ka lelo nakoumela na nga te. Ye moko nde vianga kobukama makambo na ngai. Eh, ozoyoka te koko pardon mpenza. Eh, limbisa ngai. En tout cas, comprendre nga te yo oza mobali na nga te osala nango. Tobendi balava shilele tobendi lave toleki na biso. Ya problème. Tala. Est-ce que misu na nga? Eza mike neti ya ba chinois. Tala nga nanu bien. Oh, mais yo misu mike wana yo oza chinois to tizaka obende otizaka. Na tizaka ko, naza pe mutu ya ba eyoma. Mais eza mabe, Ah. mais yo soki tozalaka na ba eyoma libala yango ndenge biso tozalaka ba eyoma. Keba. Mais soki eza musala, nazo benda ngai ngai siko bilanga na yo oyo osopelaka mayi na sima ndako oyo obuki ndunda. Keba. Mais nazo mona nanu makambo wana. Koningisela nga mutu te ah. Nao ningisela yo mutu te ata yo moko. Ah. Changer olingi ko changer te. Osala nga ba matire, ba jean ba matire. Pasi ngai nazo mona yo ozo mona yango. Tala. Tala age ya tata na age na ngai. Yo papa nazo mona ye mutu mutu. Bo phase na ye kaka dans les vies. Dans les vies du roi. Yo kasi pia ko libere ka likonda kaka boye mbwalala kaka akwesi ba ba likonda kaka boye. Ezalaka te. Makambo na kaluji azo pekisa biso ngai na yo yango wana. Tala. Natiki bino na oxygène awa ko maseki te. Nalobi na yo ke. Mama, omoni tease ma trop quoi. Ma trop. Sia. Natiki kaka esika wana. President, oh, namoni na libere yo. Tala kaka mvula eza likolo. Ah. Yo ohami? Tongo tongo na oya kolamusa. Nga ndenge naza koloba bato bakokanisa eza mosala nasalaka libusu. Mosala ye ayebi naloba na ye mosala nasalaka libusu ya soda nde episa nga misu makasi. Nga na mosala soda babengana nga mpo na koteya. Soki nasimbi bible na arme naza koteya boye balobi ale zunga yango moni. President, ozalaka mpe apotre? Yo omonaka nga na bible te tongo pukwa butu moyi. Nayebi liloba ya Nzambi. Nga nde naza kolakisa bango nyonso. Mama nde yeyo yeyo. Obanga ni koko. Mama nde yeyo na ondima nde kaka okwesa kaka. Oyo nde lipasa na ngai hein. Adi avant boye tokozi nanu yo ozalaka presse tokenda na yebi ke couloir ekoyamba biso. Mon frère. Kaka ji. Bon président. Bendanga ba image. Okay. Soki vie bona kaluji abengi oyebisi kaka ke petit ana boulot. À laquelle elle est À laquelle elle est toujours. Toujours dans le système de 12. Merci beau frère. Oh, yo simba beau frère. Vous rappelez te que mère pas zo belle faut ça. Napesi yo 10 dollars opesa beau frère olingi te. Nalobi na lingi te. Mais pesa ye yango te. Tala place na. Bon bato ya bakolo maziba wana na confirmer bango ke baluka moto mosusu te. Landanga. Ah président. OK. Tala. Mwana zala calme. Zala à l'aise. Zala à l'aise eloko boye boye. Ndenge nayebisaki yo ko. Ah mais soki bando compliqué ngani wana tokoyoka. Bala likolo. Bala likolo. Bala likolo ekwesaka la. Bala likolo ekwesaka l'art te. L'art ekwesaka soki. Yoka. Oyebi Serge Kayemba aloba nini? Chobo égale bi. Pas question de chobo ba. Mais sikoyo sikoyo tokozwa mbongo wana. Bon ala kelele. Yo oza na mbongo te nga bilanga matembele na otya na ndako. Oliaka mbongo wana. Nakoya na 6 heures. Ala kelele. Ye mpe basaka basaka kala mpenza bavio mpenza. Ekomi nyongo. Nayebi ke vio azofulaka. Mais yo likambo nini nanga bandeko zonga kuna oya kokuta biso na koko odio. Yoka. Natiaki yo po tobenda ye kiyanda. Kolinga te olakisaka ngai ba jeux ya mutu na se makolo likolo. Naboya ba jeux wana. Tala zela nanu hein. Omoni ba biloko oyo tozalaka na comprehension. Ata sibisi womo tango akoyoka yango akosepela na yango te. Bawuta kotiela yo mbongo na ndeko no sia ndongala ole opiaki nga. Bayibaki yango oyebi ke bayibaki yango bayibaki ya na bis oyebi te ke bajeu ekomaki moto aye atuti yo boye lar na yo ekei ozomona makambo ozomona balobi franc congolais ezali te ezonga wana dola wana katante kana pale na yo nake na change ka na kaka je suis très fort papa na leka bo Echange eza te, monnaie eza te. Sala noki oke nanu te. Azokende. Po monnaie nde eza te. Oza na mikanda? Eh, ezali yango na ye. Po bakuwambula yo lukula liseke. Carte na nga yango. Eh, tambula mbangu kenda di. Bonne nuit patron. Merci. Adi. Merci hein. Petit. Okoshi. Oh, bonne fête. Ah, mauvaise. Eh, Ok. tambula di. Sendalala. Ok. Ah, bon frère. Merci mon frère. Bonne nuit, bonne nuit président. Di kota wana. Eh, wana. Kota wana. Likambo nga nalingaka te yango. Mibangi, mibangi. 24. Incroyable mais ezali ya solo. Non. Bon, eh, Zorozo, soki lokola yo osambelaka la verite et le monde, nakamataki kikedi na ngai oyo nabombaki nazwaki kuna na za nabombi yango na nsapatu oyo nakamati nake kokotisa yango kuna ntie mfulu. Ale sikoyo kikedi wana ikeyi wapi? Osambelaka mama, soki osumuki va toto mbangi kuzulu mbangi mana nionso tu tosalaka esilaka wana nsi luba. Wana oza kosala bilobela wana ya nini? Oyebi te ndako ezalaka na matutu? Ntango mosusu tutu moto aviatuli yango, okotuna nga kikedi, nga naliaka kikedi. Incroyable mais lokuta eleki. Tout ndenge nakangilaki nsapatu wana nakangi ti na monoko moko etikalaki na nsongi awa ale nakamati nani natensiki vana zulu. Monoko moko etikalaki na nsongi soki esalaki nini soki nini nini. Mama. Papa soki olozo batia na balabala kuna fo bato nyonso kabayoka. Eh, mais mpana kaka eh, lokola esi nakamata eh, lile wana ngai nalingaka ndenge wana Mumengo. Nalubaki yango ke lelo na Munduku kei wapi? Yo mpe ntango mosusu oza kopesa nga kanda bomengo. Mobali aza kopekisa yo nini? Mabote te. Mabote wana opakoli na elongi, otie baluzi, otie mabote wana. Mobali aza kopekisa yo yango te. Eh mama yo oza kosala ba beauté banda bomwana ti ndenge tokolaki. Lobi olati, lobi ya mwasi ya libala te, lobi olati. Oza koseka. Eza na robe mosusu ekomamaki kaka mwasi ya libala moto akolata. Lukaka makambo bebisa libala. Mama nini yango komonela nga ndenge wana. Okotosa Eloko na malonga apesaka nga. Mobali aza koloba likambo yo faut kozalaka lespect bomengo. Nayebi mama mais eza na makambo oyo na respectaka ye. Eza pe na makambo eza ke eza droit na ngai. Eh, droit ya moto mama eza droit ya moto hein. Elingi koloba te ke lokola oza mwasi ozala kaka soki ndenge nini soki ndenge nini. Basi bakoma ba ministre. Tala ilati bien mwana na yo. Naloba naloba te. Tala lobi ya ba jeune fille ya mokusi. Bote ilungi mobimba. Eza mokuse te mama, eza mokuse te. Mama batela libala. Bongo soki nabatelaka te na ndenge nga mpe nabota na nga te mbele naza wana. Kobota nde esalaka nini? Baoyo babota te nde bakufaka te, oyo babotaka bakufaka. Mama, ngai soki namoni kaka plaisance na yo ikoti na kati ya lupangu, tala omoni lelo okoti kaka na kamati nzungu oyo ya, ya matembele mama na yo azwa yake nake kobwaka yango nyonso tuale futumuna Okoki kobwaka ngo mpona nini? Me nayebi ke awa tokolia mbisi. Papa sikoyo matembele yango yo oliaka yango mpona pasi to mpona gout? Mpo matembele ezaka ndunda eza kitoko. Eh eh makambu eleki parce hunu nsaki lobi matembele lobi wana ngai ngai lobi wana c'est à dire Oyo bayembaka na nzembo nde yo. Ah eh eh. Kasi lokola obwaki matembele wana loba nsusu aye nango apesa nsusu. Naye naa na eloko te naye awa kaka mpona ba makambo kaka ya mobali na nga ndenge azosala wana. Nde naya koyebisa bino. Nakoma kaka nazokoma soki obandaki dejà ko attaquer nga nalataki boye nasalaki boye nasalaki boye te. Faut pe boyeba makambo mosusu ndenge ezoleka na kati ya ndako wana. Nga pe naza zoba na ye te. Na pe moto. Mama eh, ce n'est pas la tort parce que mama muntu oyo azali eh, femme malie oyo balubaka 1 plus 1 est egale ni 1 ah, akoki kolata boye te. Akoki mpe kotia biloko wana. Ah. Oui. Femme mariée que je suis. Allez, afeti kulata double panier, allez, na libaya, allez. Munda ordre yezitu na soin. Soki asali bongo nde akamati nyonso apesi nga. Droit ya moto eza droit ya moto, nga nakobwaka droit na nga te. Mama yo mingi. Ndenge natosaka ye. Eh? Kulata maputa mibadi. Nga naza l'esprit qui pesa nazwi nini na oyo akofinga malere nyonso kofinga na kofinga. Ah na ya botuni nga sikoyo ke oye mpo na nini bozoloba na nga kiso na ye na mbongo bobwaki matembele. Okuluba mama, okuluba na yo tukuyoka. Kansi muntu oyo akufaka nzala, alali nzala, lumbu biole misatu mine, akoki kozala na nzoto ya boye. Tala vonga kompila. Nzingo eza kubunga. Nzambe azali et puis ngai nakipaka na ngai makambo ya mobali wana te. Soki alobi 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 ngai nafandi na ngai nakipaka na ngai te. Soki nazalaka moto moko ya kokipe makambo na ye ekotaka na motema na ngai nde nakondaka. Omoni? Po mibali ya ndenge wana soki olandi okoya kokonda pamba. Yango natalaka bongo yango nayaka na kaka munene. Bo sikoyo makambu nini oyo nge muntu ozuki te nini te. Ovimbi pe te. Eh, bo nini oyo oza komona. Nazoki na elongi te na nzoto te mais na motema azokisi ngai. Ozomona? Po ata manque ya respect yango ezalaka na ndenge na ngai namesana kofingama ndenge afingaka ngai. Nakoki kokoma ti na niveau ya kofinga bino te. Et puis na likambo oyo bino boyebi ata mutu te makolo te, oyo nga pe nayebi ata mutu te makolo te. Bon, Nga kutu nakoteli ndeko na ye. Non se nayoka na matoi na ngai. Afinga yo mwasi moto oza kovanda na ye na ndako oza kolambela. Mama atosaka yo, nga pe natosa. Est ce que mama asi afingaki tata kulutu ata mokolo moko? Ata mokolo moko te. Kanti azalaka mpe na mitifi na ye oyo ezali ke soki asali mabe ale Munanzo ale dubuiza nini? Yango wana kasi. Eh. Ngai problème eza na ngai toza na semeki na ndako boyebi yango bien. Semeki asalaka te afanda na ndako aye pa ndeko na ye afandi na ye. Aza na droit po eza ndako ya ndeko na ye. Ba problème moko ebimaki wana mabele finga semeki. Mabele ombanza na yango. Afingi semeki na bite ezalaka te. Ye aza mukolo soki azali kutu ata leki ya mobali na biso ndenge mosusu aza kulutu ya mobali eza malamu te. Tango ngai nalobi boye mabele abalukeli ngai. Tokamatani biso na mabele ba discussion ba discussion ba discussion lere sikoyo nani mobali aye kokoma ye akomi boye ekomi lisusu ya, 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 ya mabele te moto afingaki ndeko na ye na ngai moto nakotelaki ndeko na ye akomi kofinga ngai finga ngai sosola ngai sosola na bino babola soso eza kitoko te papa nayaki asi nakuti bino boli bozalaki na matembele boke kobwaka eske ye moto alesaka bino. Bon tala eh, zolozolo omoni makambo epesaka nga nkande. Okosala nini? C'est-à-dire biloko moko mama nakoki koluba na yo. Mbongo malonga apesaka eza nango te kaka ndenge nayebisaka bino maboko makasi mpenza oyo babengaka makaku nde ye wana oyo asimba flambeau wana oyo oyeba makambo eleka. C'est-à-dire mama lokola olobi nayoki na matoyi. Zolo zolo lokola azali wana aza koyeba ndenge naza kokende de point de depart. Yambula yambula. Yoka nanu. Osala nini kuna soki okeyi? Nga lokola eza komona boye mama, biso lokola tozali ba kongo tolandaka nlezi bokilo muntu ya kolakisa mosapi te ya Eh, mais ye alakisi yo mosapi papa, ye alakisi yo yango sikoyo otiki ye. Eh? Lokola Lere mpe ezali yango oyo bino ndenge mpe wana. bokoki koya kuna mpe bolobi mpe oyo esengeli bolobeli ye ayebaka nga voilà. naza na baboti akofingaka bino te. Sikoyo Ezalaka mpe te. sikoyo mpe nge mama fulu na nga mpe nazali yango wana sikoyo mpe nakolakisa Comment je suis? Nga naye kolaka bino soki ameki ka kofinga lisusu bino nakofinga tata na ye na mama na ye na bakoko na bango nyonso na bakokololo oyo bazalaka na mboka na bango eh, ni bandeli ya mboka na bango na mama bina oyo nga nabutukila soki ye nakokamata ye najotokisi ye nakamati malu wana nabukibuki ye moko ale Nkomi moko. Tika kuluba. Za kuluba kaka mpona kuluba. Tango komona tango yo komona bokilo na yo okuluba nini? Yo koka kuluba likambo nini mpana ye? Tala ozo koyoka makambo mama na yo ozo koyoka. Kata. Bokilo oyo alingi yo alingi yo. Likambo kuluba yo. Yo moto ozalaka soki oza komona ye kaka kulenga bandi kuya kulenga. Oza komona lukula soki asimbi yo na nzutu donc abumi yo. Na munene to na nini? Zolozini eh, eh, makambo nasalaka yo na ndako okendeke kolubaka yango na balabala. Ah. Yo kamataka nkomi mboni nakumaka kutu pa 4 ou bien 6 moko kaka ale. Kosa po moni mwana obangaka mobali na ye. Nga nakei nasi nayebisi bino mokolo bokoya kuna engindi ekoyinda nango kaka. Moto kulala kaka boye. Yango oyo nazo. Pesa na maboko na ngai awa. Bino mibale kaka boye bolambaka biloko. Papa pe ozalaka soki ozwi wana okomela lotoko. Usali mabe mama uri ukabula muntu na kunku na ye. Bulengu lesi pe kuna bakokende kulubaluba te kuswana mpe te. Oza kosala monoko ya pamba. Mobali ya bomengo akomisa yo zoba te. Abangaka nde ngai ndenge natombokaka mpa na yo kokoka koloba mpa ya mobali ya bomengo. Aza bokilo lokola alobi ndenge wana akokamata double. Wapi double? Na makulu oyo ebaluka kobetela ye double. Na tete. Makulu oyo elewuka yango kobetela ye double. Tika naluka ata mwa lamele nasala. Mais lakisa ngai nasala Tika buzoba wana. Tukola mwana sakoli ko. Matumba mawase mese mayoki jokane longe Deki pakai mange wani yo mama kosa mundi Mama o mepe dobo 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 e dodo Todi songele bitu ibangise punja bilame Lubina tolika ekipanga ndo ekolopanga Yepengi nyabwanga yo oh, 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 oh. William Teka Mbumwa atemde ngando mbusaka kobata chama Uzima beki pangando ewani munyenge bona bela. Inos nga inos. Otie yango wapi? Papa inos. Otie katunguli ya pamba bongo yango eza wapi? Ngai te moto ali yango. Ole yango mpo na nini? Ngai te. Nani ali yango? Mama leki moto ali yango. Oyo ya eh de. Eh mama mama de. Bongo oyebisaki ye te ke eza ya papa kulutu? Napekisi ye nga makila mabe awa. Napekisi ye alingi abamba nga kutu mbata nga kabakata tata boye. Likolo ya likaya babamba nga mbata. Ngai nayebi mama wana te. Mama leki nayebi te. Ngai napesaki yo likayabo. Papa! Yo moto okobombela ngai. Eh, Yesu. Tombuli lokola ezali wana ça va. Mais sikoyo lokola yango ezali te, yo okoluka mosusu oko placer wana. Oyoki nga? Papa nga naza ata na mbongo te. Okolu okoluka yango. Papa, nga okomemisa nga ngambo ya. Ngambo nini nakomema? Nga ngani te papa, pardon. Okoluka eleka ya bo. Nadi te. Oplace yango. Olamba yango ndenge nga nalingaki wana. Ndenge mama oyo mokolo alambelaki nga. Oyoki nga? Ye ayebi kolamba makayabu te. Naza na libanda. Nazo kobeta dame na nga. Soki naye kokota ezali te, oyoka solo na nga. Papa. Ah, nalobaka mingi te, oyebi ngai. Nalobaka mingi te. Oh, dibabi, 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 nga dibabi. Mama, moni makambo olukili nga vraiment. Nalobaki kudia likaya bwangani te, ezalaki ya papa. Udi likaya bwangani sikoyo. Ya ngani ya nani? Ya papa, ya papa Golo. Ya mobali na ngai ye nango na ndako, nga nalia te ya ye. Ye ekomi so baye na biloko akamati ya ye atie à part. Ya ye provision, ya ye asala provision na ndako. Boniko. Nga makambo kaka pamba wana. Nga na s'applikaki nalobi kolia te ezali ya papa. Eh nalia te, akenda kaka. Ye moto asomaki yango. Kende Ah! Sikoyo nga na meme ngambo alobi soki azongi awa likayabu eza te ako ako ako. Bonjour. Bonjour ma belle. Papa nani afungoli lupango? Nani afungoli lupango? Yo moko? Non, non, eza kofongola. Mais problème nini shaka? Mais naye otala mwana te. Boni ko shaka tayo. Oya kotala mwana na boye. Naye kotala ndenge wana. Oye bayebisaka mpe motu te. Ke otinda ata motu kena koya mokolo boye komisaka mpe nayebisi motu na yo yebi ke nga na bala. Basalaka ndenge wana ata yo moko. Ata kutu oya kotala mwana. Baboyi mwana. Malaika aza pe te akendaki classe. Azalaki cours na campus. Bongo so mwana naye otali te. Bongo ya kotala ye na ndenge wana eyandaka motu quand même bayebisaka mpe ke naye boye problème nini nini. Hein? Kende kopesa soki aye na koyebisa ye. Soki aye na koyebisa ye. Bon, comme ça ye otala nga. Na koyebisa ye. Oyebisa ye otala nga kuna na agence. Eh, mbote ya mama. Mama. Hein? Papa na malaika. Malaika ko moko. Nga nde papa ya malaika. Balobi na yo. Okota makambo mosusu kaka boye kokota kokota kota. Papa. Etali yo makambo yango. Nga nde papa. Mobali bien boye. Ouais. Oui, malaika azala na papa ni kitoko. Un bon femme. Papa na kitoko bongo nani mundanga nani Mike nde aza kitoko te. Bongo papa ndenge nini otika mwana no mpenza moto mosusu abokolaka ye azwaka soin na ye mwana akomi jeune fille boye. Nalingi bilobela lokola nganga te. Naboyi bilobela lokola nganga. Atika etikali moke na abala papa hein. Papa ozo perdre ba. Nalobi problème nini? Likambo nini? Est-ce que maman est-ce que eza nazotuna yo problème nini? Oyebi ye? Oyebi ye? Est-ce que oyebi ye? Mabele. Mabe eza wapi? Yokota na ye mwana ndenge nini mabele? Mama. Abota na mwana pesi mwana na soki mabe soki tata ye kotala mwana. Papa nayebi te po awa ngai mwasi ya liboso. Nalobi eh. Ye ayaki po abota pe kaka malaika wana yaki na na nake nake nake. Peut-être yango nde ezosala pasi. Natiki bino pona ba discussion. Ngai bisa moko ya yo. Oza mobali responsable. Ye bongo ya yo aza wapi? Ya ngai malaika mwana bongo ya yo nani? Kingandi to kingundi. Ah pe toyelaki yango mais tozwi yango pe te. Aza un bon femme papa wana. Mwana nga aza heureuse na ndako. To malaika penza na dimanche ya tata na ye. Est-ce que ndenge avandaka na ndako oyebaki ke ya mwana na nga aza mwana. Papa telemi boye ko. Malaika mobimba te. Na itelemi na l'inspiration ya tata. Aza heureuse aza kutu kaza epai tata ngo aboti. Nakobombela mwana nga tata. Oyebaki yango pe te. Nabombela ye te po ye pe malaika ayebi yango. Nabombela likambo nini? Ayebi. Malaika ye ayoka sango nzoka nde azala na papa na ye. Eh ayebi ko oyoka se ayebi te. Nga nabimisi malaika bongo abimisa nani? Nakasa akufela papa eh. Oh azali yo mama, eh, mama sangi sangi. Papa nde azali na ye oh. Yeba bima bima. Aleki pe kutu na mobali na biso na molayi, eh. Kosakana na ngai yo namona ozoluka molimo na ngai eh. Soki oza na ntoki na mama na wana oyo kosala confiance na ye eh. Na ndako bokosakana ngai te nakoyebisa ndenge. Eloko nini ebebi awa? Bon awa eza ba injecteur ezo bouger yango nde garage azo carre kuna. Bon. Bon, na nsima nde toza na panne kuna ya ba lame na mpo na balançoire nde faut basala misala wana. Mais côté ya moteur, côté oyo déjà esili, esali kaka ba injecteur eza kuna, pas déclarage ezo réussi. Bengela ngai ye. Be. Bosalaka mosala na ndenge batindi bino. Soko boyebisi ke motuka eza na panne, babimisi mbongo bapesi, il faut kosala mosala wana rapide puisque mituka eza deja na circulation. Bino bovandisi motuka awa, bozokipe na bino te. Mon gérant, ngai nde naza awa, tozosala mosala oyo mpo nayebi ke no yo nde moto ofutaka biso. Alors so nasali mosala malamu te, so tosali mosala malamu te, tokozwa mbongo ndenge nini? Est ce que patron akofuta biso ndenge nini? Tozobunda na motuka oyo mpo tosilisa yango mpo tozwa moyen ya motuka ebima, mpo soki motuka ebimi nde biso tokozwa mwa misolo ya kofuta biso. Est ce que toko négliger mosala, mon gérant, na makambo yo ozoloba ndenge wana? Est ce que Ye de garage aza wapi? De garage azotare ba injecteur, aza kuna na mesa mécanique kuna azotare ba injecteur. Bengela ngai ye. De garage bazobenga yo koto pa gérant. Gérant. 1 0 action. De garage. Kadi, ozotala ngai? Motuka oyo kaka moko napesaki mbongo mpo bosilisa. Ti lelo motuka oyo evandi ezosila te. Mituka nyonso evandi, yo ozosepelaka mituka evanda na circulation, mituka ezala moke. Bon, toza na kati ya kobongisa eloko moko na moko. Tozalaki na problème ya moteur, côté moteur esili, nazalaki kotare ba injecteur mpo totia. Donc mpo na lelo côté moteur tozo démarrer. En plus tozokita na se mpo na cône ya balançoire na balame ezalaki ya kobukana. Nde eloko etikali. Donc lelo tozosilisa mosala ya camion oyo, tozo entamer camion wana mosusu. Donc mpo na lelo nayebi te mpo na mutuka oyo, donc lelo tozosilisa yango, patron akosepela. Nayebi ke eza mosala ya technique, mais patron akosepela te. Puisque depuis apesaki nga mbongo napesi bino, ti lelo mosala ezosalama te. Soko nga moko mpe naye kokita te, bino mpe bokosala mosala noki noki te. Eza boye te mon frère, nalingi te bagangela nga mingi mpo na bino. Soko bondimi kosala mosala, zala mpe na amour ya mosala wana, esila na temps, patron akoya mosala ebongi. No ya bino kaka boye, kaka mikolo nyonso, chaque fois nazosepela te, nakosala rapport hein, puisque eza faute na nga te. Faut nasala rapport epai ya patron ndenge bino bozosala mosala. Eza faute na nga te. Soko olongwe, olongwe hein. Omoni mosala ya presse esimbaka te, mosala nyonso ebongaka malembe nde tokoyeba kobongisa motuka na etat ya bien. Po lelo oyo nga natikalaka, bango bakendaka zamba, il faut tosala mosala oyo eza ke soki bakeyi difficulte ezala na zamba te. Nde eloko toza kosala, mosala ya mbangu ndenge bino bozolingela wana ekobeba. Donc il faut tosala eloko na malembe, nayebi ke mosala oyo ezalaki ya pasi yango tosali. Oyo wana eza mosala moko kala mingi te ezosila, donc lelo motuka oyo ekobima, toko entamer wana mosusu. Oh, nani akomi kotia buyu eh? Na... Bonjour patron. Eh, okomi awa ndenge nini? Patron, naya kotala misala ndenge bazosala. Oye kotala misala me otiki parking yango moko? Eh, ndama mituka ezali Bon, soki ba chauffeur wana basimi nzela batamboli bakai, osali compte, osali compte. Eh? Mais, oza ndenge nini yo? Patron, bakokende te lokola nga nazali awa. Bakenda te ndenge oza koloba wana. Osundoli mituka kuna nyonso, namoni mituka eza wapi? Eh, okomi kosala masi. Patron, osije ngai soko naye kokoma awa mpo kuna tala mituka, nalingi mituka nyonso esila. Soko mituka nyonso esili eza deja na ligne wana, eza malamu. Yango ngai nakitaki awa. Wana oza namoni oza kosakana na ngai. Hein? Oza kosakana. Wapi? Wapi nani? Wapi? Yo mukulu na yo mutu oza kosala mituka awa. Bon, mutuka oyo ifwandi mikolo boni? Hein? Patron, toza kosala. Buza kosala mituka nyonso yango ivwandeli ngai. Nabimisi ube mituka misato. Na mbongo napisaki iza wapi? Iza wapi? Napesaki bango patron po Mais buzwi mbongo. Bon, buzwi mbongo te? Uti mbongo wapi? Uti mbongo, uti mbongo wapi? Iza wapi mbongo? Mbongo. Dekala, napesaki mbongo te. Uzwi mbongo te? Wapi mama na ngai? Binga binga chauffeur. Wapi? Oyo akumbaka mutuka aza wapi? Aza wapi? Naro patron. Yo. Oyibi mbongo oyo naza kosala mituka. Mama na yo apesi ngai yango. Te patron. Tata na yo tosangisi biso na ye buzwi mpo nasumba mituka oyo. Te patron. Bon, mutuka oyo ifwandi awa mpo nani? Nayebi te patron, soki opesaki mbongo epai na ye. Ngai. Napesaki mbongo na chef de garage mpo ye moto apesa ngai rapport ya biloko ekufi na kati ya motuka. Napesaki ye mbongo me nayebi te ndenge azowa. Biloko boza kute awa, biloko oyo boza kute awa, bozwi wapi? Yango oyo eza ba injecteur oyo ezalaki awa, nauti kotare yango, yango nazozongisa yango na place, après nakende kotala balamu kuna ekata. Injecteur? Ba injecteur. Bon, injecteur wana uti awa, nalobaki nalobaki nini? Nalobaki nini? Patron, mikanda asinyaki nyonso ezali oyo ye azwaki mbongo, nayebi te ndenge. Nalobaki buyu, mituka ifo ibima mitano buyu te. Yo oza kokumba mutuka oyo ubumi yango na ku oyo. Chef, yo nalobaki nini mpo na jeep? Jeep oyo. Jeep tokosala, nalingaki nasisa na misala ya camion minene, après nde nakende kuna na jeep. Omoni kindoki na bino, busali mayela bubumi nga jeep mpo buyibi yango, nalandaka bino na zamba na jeep, ale bubumi nga jeep, nakuma kotambola na Mercedes. Mercedes ikendaka na zamba? Ikendaka? Yo zila na kolongola ngai. Tiens, koma, hein? Mpona nini awa esili te awa? Allez, salaloki vite vite, notre Dieu, c'est tout mutungu kondo Dieu. Koma, mutuka ivwandi, buza kutinda mituka misatu ibele ya mituka ivwandi awa, baza kupisa mbongo lokola baza kupesa te. Ale soki bomoni napesi mokongo, bulalisi mosala, mosala elali. Soki bokoki te, nabingi. Tiens, nalobi na yo, oza kulungwa, na kulungula yo. Patron, nasali eloko mabe te, nazosala mosala malamu. Bachauffeur na bamécanicien, bato bazorendre nga mosala mabe. Buti yango ekumi hotele na bino, ekumi hotele, ekumi nani hotele na bino. Yo nazalaka na esika ya patron. Nabumaka mokonzi na mboka na mbata kuna na Kikwiti, hein? Notre Dieu. Nani atibuyu? Nani atibuyu? Nani atibuyu? Eza biloko ya Nani atibuyu? Eza biloko ya batravaille, bilamba na bango nyonso. Oyo nani? Ngai bayibi. Buyibi. Awa ezali ngai te. 1-0 action. Hey! Bayibi, buyibi, wapi buyibi buti? Ezalaki buyu. Ezalaki buyu. Awa ezali chef de garage na magasinier, bato bakopesaka explication. Mama na ngai aza wapi? Buti. Oyo nani adi? Nani adi? Nani adi? Patron, nayebi te soki na moto ale. Koma nalungwe nga moku, na milungusi nga moku. Ali lokuta, lokuta papier wana, lokuta, lokuta, lokuta. Koma na kati na papier nga moku na milungusi nga moku nalungwe nga na buzoba na ngai. Koma yangu, koma po eloko ilunguli yo yangu wana. Uyibi ingérence politique tout le monde entier. Tikone. Patron, nazosala mosala malamu. Oza kosala mosala te, baza koyiba biloko nyonso esili na magasin. Biloko lokola ezali mpo oyebaki bayibi, ifu tosala inventaire, toyebaki eloko te lebungi. Okosala inventaire na ngai? Te, ngai na Allez, chef de garage. En parking. À tout de suite en parking. Notre Dieu, en parking. Tiens. Kwa mbongo boza nasalaka mbongo mpo na bino. Boza konyokola ngai, koyibayiba ngai biloko, koteka, ai, ngai nanyokwama. Nsima boza kotongatonga ngai na pembeni, bovandi, aza kofuta biso te. Buyu nafuti bino koku na bino. Koku na bino. Naya kofuta mpo na ndenge boyibi ngai, nalongolaka mbongo mpe nafuta. Babrole, koku na bino. Ya yo na bino, bakoku na bino. Unimi? Ai ndima yangu, koku na bino. Ndima yangu. Bazoba ya pamba pamba. Bozalaki mike awa te. Mafuta na ngai ya moteur awa na mituka nyonso ekumisi bino minene. Tala. Tala ndenge bobali-bali basi mibali misato. Boyebi pasi ya mbongo. Nanyokoma ngai, napesa mbongo. Ai tambola noki ubimisa compte lokola ndenge eza kosala. Ila ngai compte noki. Na wana. Tiens. Mama. Nazali na mituka natala mituka nini ezovoyage oyo ezokende Bandundu. Kasi tokende te na bureau. Napesa na rapport bato se mituka ezali ya mosusu il faut kende na Bagata, mosusu kende. Bon, loba oyo eke wapi? Oyo ezokende na Bagata. Bongo oyo kuna? Ok, Kikwit o kuna Bandundu. Yango nazotala mpo natia yango deja analyse mpo nayeba napesa na bayero bakovoyage. Nga na ye mpo naza na posa na yo na bureau. Ah, merci. Tokokende biso. O charge? Nanu te. Nanu te. Ok. Oyo chatondi. Ah, oyo oyo nde ezokende avant. Oyo ye. Ça va. Nga ba filme nga te. Tala filme na. Patron, mosala ezotambola bien. Bien. Chaque fois naza na circulation, kombo na nga na biloko na papa. Na garage ndenge nini? Eh, garage nautaki kuna. Mituka nyonso ezalaki te? Mituka wana ezalaki kaka 3 bongo na garage ya boni? Mituka nyonso eza panne, na tosomaki deja ba pièces de rechange, bazobongisa. Nautaki kotala yango mpo na garage. Sawa. Na chef ya garage. Ngai ayebisaki yo patron na yo? Patron, depuis ntongo ngai nazali awa, bayebisi ngai eloko moko te. Hey! Nini patron? Hey! Akokende avant eza tala oyo totikala na ye kaka ye wana. Nani? Alors ozala faute na yo. Yo nalingi te yo omema ngambo eh. Nalingi te omema. Aye! Patron, nazoyeba eloko moko te. Nalingi te na famille na biso ozala responsable ya likambo oyo ekokwei. Soki osali yango te ndenge nazo koyebisa yo, etali yo. Mosala na yo mpe ekokufa kaka lelo, etali yo. Mpo na nini? Mpo na nini? Soko likambo ezali patron, yebisa ngai, ngai nayebi eloko moko te. Ai, tosengi mbongo epai ya petrolier na Irlande, azo kotinda te. Sikoyo yo ozali awa, mbongo boni ezali awa? Ekoti boni? Sala noki. Yoka nayebisa yo. Papa, oyo totikala na ye na mboka moko kaka wana, hein? Aza malade. Très malade. Patron na yo akomprena te makambo oyo ngai nayebisaka ye, alingi kocomprendre te, aza makambo na ye kaka likolo likolo. Yango wana nazwi le devant na ye awa, il faut papa na biso wana aya awa. Oyo totikala na ye moko wana, il faut aya tokotia na hôpital tosoigne ye. Tala. Mais nazo comprendre te, yebisa nga likambo ndenge ezali pusi nayeba. Yango nga nazwi devant na ye awa, pesa ngai oyo oza nango. Papa il faut aya awa na Kinshasa, tokotie na avion na Kikwit, aye awa tokotie na hôpital, makambo esili. Et puis c'est tout. Eloko nayeli awa yango wana. Bon, patron, excusez ngai. Awa pe ngai nasali eloko moko te. Mais nazali na mibeko ya mosala, patron ndenge apesaka ngai awa. N'importe moto nyonso akoya awa nakopesa ye mbongo te. Ngai nazali nani? Ngai nazali n'importe qui? Ozali Ngai yaya nazali ya nani? patron, yaya ya patron. Alors, Mais yaya ya patron azali nani? Eh, asala Patron. Alors. Mpe tala, kota telema, pesa mbongo oza nango, osali boni? Nalingi te omema ngambo awa. Eh. Patron, sujet ngai. Nalingi te omema ngambo. Mosala oyo ngai nazosala eza bonheur na bino. Ah, Soki pesa, mbongo pesa ezali papier, pesa papier na koma décharge. Pesa papier na koma décharge. Sala sala, po yo olingi comprendre te, nakoyebisa, nakoyebisa patron na yo. Ça va? Bon, nayoki patron. Nasali mpe mbongo mingi te. De toute façon, nakoki na comptable soko mbongo ezali. Tuna ye. Nakopesa. Tuna ye. Comptable. Oza na combien na caisse? Patron, nazaka na 350 awa. Pesa Mais- nyonso, pesa nyonso. Pesa nyonso, papa na ngai. Sujet ngani? Pesa nyonso. Pesa nyonso, papa. Yo okufa, ngai nazali en vie. Yo okufa lokuta. Lokuta, lokuta. Okoki kokufa te. Papa, okoki kokufa te. Ngai azali. Ah non. Ngai leki na ngai tozali. Yo okufa lokuta. Patron. Lokuta. 350 ezali awa. Hein? Natikali na 50 Ah. mpo na sécurité ya caisse. Po omoni lokola ngai nazali awa caisse ekozala vide. Ça va. Comme nazali déjà na service. Tika, tika esili. Mais mibeko nde nazali nango vraiment nazoyeba te il faut osala yanga mwa papier. Parce que patron. Nazwi nakosigne pamba hein? Mais au montant oyo Yo oyebi signature na ngai. Puse nayebisa. Alors. Na date, date lelo mokolo nini? Na mbongo 300 hein? Opesi nga 300. Alors. Sili, date ya lelo combien? Lelo date nini? Le 6. 6 11 2002. Sili, signature na ngai yango. Nakopresente déjà pa ya patron. Papa Gérard. Bikisi papa na biso, bikisi papa. Nakoya ko soko patron aye nakoyebisa. Ata oye te, eza likambo te. Merci. Oyo mosusu eza malamu. Wana eza malamu. Sasa moko nde problème eza na chauffeur apesi nga rapport. Bon, bokokenda lele. Tokokende ndenge nini kuna nzela mwa ezali te tozokokemba na nzela mwa ezali nzela mabe pine tokoki azala patron apesa rapport na ngai Ibuyi kutambola pine. Tambola malamu te tokoki mwa ezali te. Chauffeur ndenge nini? Oyebisaki nga pine nde eliaki parce que batali wana elandi ye mpo baluka pine ya sika. Tokoki te yango eza na mabe. Couverture wana ezokoka kokoka te eza bien te natieka ndenge wana azala patron apesa rapport. Bon, allez. Yaka na rapport na bino. Bila ngai. Bon. Edi, place ifandi buyu, ifandi nie lukula buyu. Courant eza te. Wapi comptable? Comptable aza wapi? Courant oyo eza te. Oh, di, di. Za kutia mulunge, mulunge. Tila ngai awa. Yila ngai compte. Eh, Patron. Usundule mikanda buyu. Te, natikaki comptable atala. Me basala yo ndenge nini yo? Usundu usundule mikanda soki bayibi. Patron, Eh? mikanda eza très important eza pa na nga moko. Allez, pesa compte. Allez, vite. Mbongo. Pesa ya kusigne na signe. Pesa mbongo. Patron. Ya kusigne? Eh, sujet nga patron. Te. Patron, kosigne nano te. Mbongo ezalaki ya na kesi 350. Yaya na yo Doudou ayaki awa patron mokolo azwi 300 alobi papa na mboka aza grave. Yango napesaki oyo ye moto asignaki. Liwa ibumi ngai ye. Natika na 50. Nalobi eh? Osali nini? Osali nini? Osali nini? Patron nde ya mokolo ayaki kozwa 300 dollars, alobi papa na mboka aza grave, azokufa. Papa wapi? Yo moto otindaki ye. Papa wapi oyo aza kokufa olobi? Papa waboti bino na mboka aza grave malade. Mais biso tokokufila papa mbala boni? Tokufili papa ya liboso, mosusu abutami oyo tolingi kokufila. Wana nga nayebi te, patron. Mais opesi ye ndenge nini? Yo opesi ye mbongo mpo na nini? Ye alobi yo ozomonana te. Alobi lokola boni namonana lokola? Mais nga nalibuma mpo na yo oyo nasala nini? Mais mpo na nini boyo? Simba simba, tobunda nga na yo mpo ausepela, mpo naza kuluba nakuluba naluba na bato na libanda baokake gérant ya ndenge nini yo ozali? Patron, napesaki te, namoniki aza yaya na Ça va. ye ayebisi. Opesi combien? 300 dollars. Na famille na bino boza bato boni? Za 9. Boza 9 ya misato balungwe, bakokenda nakokanga bango, nakangi yo, nati yo na broke, moto akobimisa yo aza te. Mpo na 300 wana, nani apesaki mbongo? Comptable? Nazwaki mpe ya comptable. Yo nde opesi won? 50 etika na kesi. Luka luka esika okoki mikotisa yo moko, simba nzela na biloko na yo, tambola, kenda. Okuya kaka ube soki nabengisi yo. Soki nabengisi yo te, komeka kotia lisusu makolo awa te. Ukinga nakoya kotia gérant mosusu awa, akotala iza na garage ndenge moko, uya na parking ndenge moko. Ale, pesa baclé, pesa baclé. Nazosala mosala malamu, bato bazobebisanga mosala, ezali famille na. Yo obingi oyo mosala malamu? Mais pena nazogérer yango bien, patron, eloko moko nabebisaka eza te. Pesa, pesa, lungula, lungula appareil na biso yo. Yango oza kosala nango lulendu, bato bamoni gérant oza konganzama balabala mobi. Ale, lungula vite, lungula na lubi, lungula. Ale, pesa, lungula lineti usumbi na mbongo ya mosala, tambola noki, pesa yango. Sapatu ebiki na pesa bike. Patron. Ale, pesa noki, pesa bafungula. Lunette nasomaki na mbongo ya salaire. Baluka problème. Ale, simba nzela, ale, hop hop, ale, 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 hop tu moto. Dimakso ae, Dimakso ae, mama mama, okei noki ye yo, oweli nini ye, obundi na nani ye yo? Okei mbangu mingi, naino tolembi yo te. Tuna na esika yo ozali, motindo tozoki. Mbala mingi tolobanaka, mokili tovandi naino, oweli lisusu, okimi hinga. Lamuka yo, pesa ngai mbote, bi alembi kolelalela ye. Batela tete na bana, batela, talaka gabi na bana, talaka talake. Eugène Simba apesi yo mbote, Tony Oliver apesi yo mbote, Jean Baudouin Nanga apesi yo mbote. Hector Nanga bolingo apesi yo mbote, Leopolongo Bompesa apesi yo mbote. Balkisi Sukami apesi yo mbote, Bono Jean-Pierre apesi yo mbote, Ama Bolemole apesi yo mbote, Roger Bubule apesi yo mbote, Etienne Muludiki apesi yo mbote, Tonio Antonio apesi yo mbote. Di Maxo ae, Di Maxo ae, mama mama, okei noki ye yo, oeli nini ye, obundi na nani yo. Lamuka yo pesa ngai mbote molimo etondi mawa mawa e. Koffi Olomide apesi yo mbote, Papa Wemba wo apesi yo mbote, Nyoka Longo Jos apesi yo mbote, Gina wa Gina apesi yo mbote. Bozi Boziana wo apesi yo mbote, Wina Minyo wo apesi yo mbote, Pesa na ya mpanya mbote, bovandi pene pene. Limaso aye, limaso ya mongali. Limaso aye, limaso ya mongali. Limaso aye, limaso ya mongali. Emoniseli.